Ah ouais, kaké béti. C'est qui a vie du public est bandi. Y'a mon bon amant des fois pembe. Didier Masuki. Andy Chou, Nas des Arons. Afrique, Amérique, Europe, Asia. Avis du public. Et cela d'amant. Afrique, Amérique, Europe, Asia. Avis du public. Et ce d'allemand. Afrique. On a réussi un message à Bélé Bandeko par rapport à Mambo Nyoswezo Leka. Pour comprendre, être comme Baoudjana. Pour comprendre, être comme Baoudjana. On a réussi vraiment. Merci Tony Kitenge pour la présence Nayo. Merci beaucoup. Hein? Mais les lots en elka ou djana, vous comprenez kaka, la systématique. Hein? Bon, là, pas. Merci vraiment à la bande de Konyoso. Au bolan d'anel ka ballon d'or, autrement dit, niamon versant, lula, masuko, moukita. Zambé! Yo bongo, engalula. En tout cas. Bonsoir babé, ben en tout cas na vraiment na ton mingité vidéo vraiment dans ça vraiment vidéo mingité na ba question pour na bino on a posé bino pe na vraiment na sujet moko parce que makambo yo epanzi mabala makambo oyo o eleki ya Gladys na Michel bande ko ebele batindenga ba message bande ko ebele bazui vraiment ba problème na bango par rapport na ndenge ba papa bazo tala biso boye. Yon a tiki non boue pou na ba papa non ba tala non ba bi nganga nanu. Nou ba mi bal na binouana. Pou nga vraiment na komo kouraje ba mi bal nyon so. Yon a ba papa nyon so bo an a poto bo kende ba kini. Bo kende so ke papa so bando beta 2 mois ou 3 mois na kini. Papa beta ta 1 mois. E a beta ta in ane. Do bo zon nga rate 5 e bo tika ba zemi. Fou bo tika ka ba zemi ba papa langa. Ce qui n'a kini boko koti ka ba zemite boya toko bota bana ta 50 et bon moni nzo to fresh hein toko bota bana. Alors si jezani ni bande ko langa avant non bana nanu notange la bino message moko o bande ko batikeli o batikeli ngai ba bien elle ka partager hein nako tant à bakombo na bino sima parce que n'habite ma message côté belé. Merci et au mec astolanda na ni Gladys té ma belle qui toko hein tolanda Gladys biso mikolo to bi kaka boy na biso peto to sa ba vidéo to la ndeti nga ne ka so na yo c'est la bino vidéo nga pe ka boy don tolanda Gladys bo comprendre soutenir de on a biso Gladys kana boy biso ba bibi so to bito soutenir Gladys de tonto soutenir Gladys photo ya na ndenga bujana. Donc, tu vois, soutenir Gladys, tu as une chemise, tu as une chemise, tu as une chemise, tu as soutenir Gladys, tu as une chemise, tu as une chemise, tu Gladys une chemise, tu as une chemise, tu as une chemise, tu as une chemise, tu as une chemise,
Tena bo mabino te bo supporter hein, no bo mabino nde na privé hein. Coco, Coco Isaac, no bo mabino na privé. Bon, affaire ezande ni parce que na wo melaté vraiment. Affaire Michel na Gladys et la moussi ba dossier mingi ya basi ya mabala, basi ya mabala. Nepte so bolanda. Donc, affaire ya Gladys et la moussi ba dossier mingi ya basi ya mabala. Ba mama bolobela biso nanu likambo oyo pona ko aide bande ko na biso. Basi misusu bazo panza mabala na sima ya relation ya ki camarade. Na mibali ya baninga li solo ya ndeko na biso Laetitia awa na Canada. Li solo ya Laetitia awa na Canada. Eza mawapasi mobali anyokoli ye na ndaku ya libala depi abotisa ye mwana mukanda. Kamarade ya mobali swa dizon meyer amina ye. Fi moko Sylvie Mukendi avandi musika moko na Kinshasa asali nyoso pona ko kabola libala oyo. Donc fi wana Sylvie avandi na Afrique mais asali nyoso pona kabola libala. Message on a vraiment moulaï hein. Pona kabola libala oyo po ye moko bitula abota na mobali ya bato oyo na famille ya mobali babwa kisaye mobali ya Laetitia. Donc comme mobali ya Laetitia eza Hervé, donc histoire eza ya Londres. Mobali ya Laetitia Hervé depuis azwa mukanda a changé face ndeko na biso ko manipuler yeti mwana na biso abela depression na ndako ya libala likolo ya relation ya mobali na ye na ya libala likolo ya relation ya mobali na ye Sylvie wana mobali tellement gigolo azwa bambanda ebele libanda moko fi ya dollar wa vanda kuna so na sope na Londres sope na mte na dollar kombo na ye Karine Mubenga ayebani na église ya apporte uzi ya dollar zoba wana abetili solo ya ndenge abimaka na mobali ya batu na ndenge mobali ako melaka ye ba message ya anniversaire ya bolingo po asalelaka ye ba billet ya avion sans koyeba ke eza na batu na entourage na ye oyo bayebi batu ya famille ya Laetitia sikoyo ndenge famille ya mwasi tozo panza yango po bayoka soni eske basengi Laetitia bolimbisi Laetitia mobali na ye ata baza na ba problème soki balobi ba bongisa ba fille wana bakotikala na soni mais mwasi alembi po souffrance mingi mobali abebisa réputation na ye na famille na ye na ba master na ye yango wana biso tozo telemela likambo oyo mobali aza donc la pluie le plus oyayebi ata teke biso oyo tozo bundela ndeko na biso toza na ye awana Canada toko misaye zoba pour un jour akoyeba identité na biso akosimba mutu ye Karine wana awangana te po toza na ye Karine wana awanga na te po toza na ba preuve oyo ekosambwisa ye soki tobimisi kombo ya mutu na dollar oyo abeteli biso nyonso. Kobima na mobali marié eza mabe kokabola famille ya moninga mwasi po agarde mobali na ye pona oyo
pona oyo moko eza pe mabe. Tosengi bino bolobela kalikambo oyo na ba page na bino po ba film wana balapa. Affaire Gladys. Ah mon Dieu. Affaire Gladys Michel ete ya biso nyonso basi basi na mabe oyo mibali basalaka po mibali bango bazalaka affecté na makambu ya boye. Kaka ndenge mobali ya Michel azoyo kaka ndenge mobali ya Michel azo yo kanate. Donc bande ko na message j'ai pas même la main de quoi combien vraiment pas vraiment mal bien. Ngana lingena lo baboyi bande ko na ngana moi la question moko ya ko poser bino. Bo excusez ngai franchement là non que ne de gauche à droite c'était na lo ba oh Michel ou Gladys cité. Et ça linga bien quand même na ba message msus bande comme sous ba sala ki parce que voilà. Anel ka antimi ko bimali boso na bino, anel ka finga mi pute, anel ka finga mi boye, anel ka finga mi boye. Tout ça pour na ko yali boso na bino ko lobela bino. Mais ezan na message moko la mona ki ya commentaire, e anande ko mwa mbala fingi anel ka pute. Nde kwa na mbala landiye na commentaire, a komeli ya lobi, ah, papa, ba finga ka, nde ko na, ba, oko ki jame ko finga nde ko na yo, ya mwasi, bongo. Après, jen garçon na lobi, et nasi ke bolanda nga a pour ba commentaire eza pour ba tala nga ba fingana de kwa na alobi ah franchement naza désolé ne loko nga na sali na koki ko finga de ko mos ote mais a pesa nga kanda po azo kote la mutu oyo asali mabe ne ko wana mobali a poser question bande ko nga bota video on a sala ki bomona comment bomona ba commentaire wana a poser question lobi de ko nga zwa siko yo nga naza ke yo za na hôpital ngai na ye na ndaku na yo na lali na mwasi na yo na mbetu na yo oyo balela mwasi na yo okutinga na lati t-shirt na yo osala nga nini na commentaire ka weza na page na ngai o mam na betela bino eza na page na nga na video o na site ya suka obo fingenga na ba omsus bokotelenga merci. Ndeko wana lobi, en tout cas mon frère, non sambate, non disikte te na ko boma yo mbala moko. Bandeko nanga basi, to boite Michel a sali mabe, menaza dessus. Na makambo bino bo sali parce que bo fongole li mi bali na bino ba porte. Bo fongole li mi bali na bino ba porte, bali nga biso ba ujana. Balinga biso basi oye ya obo ofinga bandumba mi bali na binoba kende ko bota sus de plus en plus na kini bofongo le li bango port eza nde kom susu ya mwasi abenga kinga alobi Anelka merci nde kutu na zabo ina uti ko swa na na mobali na nga paske azo lula mabele ya Gladys. Aluli mabele ya Gladys nga na yebisi nga na bi eloko nini ngozo lula kuna o nga mwasi lula na ngota bi oui bazo finge na Sony bazo finge na Sony ozo mwa teka na mabele ya kitoko siko bande kona nga ya basi po na bezo kute ya mibali tipo mibali baba bebe na nga mibali ana nyoso mibali na bino ya ndaku bako mi mibali na nga na zolo bela bino ba na basi ovanzi na mobali na yo bozo tala video ya Gladys ndenga tiki mabele libanda boye bisanga sikoyo. Mobali na yo abi efi wana mabela kano hein mabela fiu eza kano hein bo répondre nga eloni bo yebisa mibali na bino bozala sincère hein eloko nini bo ko répondre mibali na bino so babi mabela Gladys eza kitoko ou bien kandenga na tikeli bino boye lelo ou jana tikeli bino boye mobali na abi petro Anelka en tout cas tiki pa mabela libande et en plus na ba tatouage kano yo mama. Nde mwana mobali no oyeb sambali noni. O silikelae, obetele maboko bi o bakte papa. Siko bande ko nanga basi. Affaire oyo. Bo sali pena bien. Yo fongola mibali na bino misu. Bo sali bien o fongola mibali na bino misu so bando sa makam na cash cash. Le lo ba yeko bim. So le na yeli swa gle, se na yeli bino kande ba realite na ba message na tange li bino. Yo mama ya ndako. Jeune fille, onyo satanga mikaki ya mwana mwasi donc azaka mama.
so revanda na mobile na katandako ozakaka maman bande konanga ozana mobile na katandako wana mobile na katandako obimio ke musala osala tam susu musala ya 4 heures na butu mobala tika la tam susu na ndako na bana boza boza bola pe papa sali na butu et papa sali na tongo yo mama tam so sala msala butu tam su papa sala msala butu yo mama sala msala tongo obimio ke msala papa de tam so a calcula ba air na po biso na pota mi bal na biso ba vraiment mayele waouh, mi belle apote va biko tromper, ba tromper en anglais, ba tromper en États-Unis. Ki toko makasi ton ba beta na anglais ki toko. Wa tanga zo wanga na mosa ndaku. Na vanda kané kaka tozoni ngato sa divorce te kuna pe papa nda ya libanda pe azwa mwa kamukie na ye. Ki toko makasi. Sikoyo okenda musala ozongi. Oye kokuta siko mobali na otam swa koti saki mwa peti mwa mke po aebita msuske. Mwa si nanganda ake msala boe na minuit azonga 4 heures. Yo mama tam sus na msala ozu mwa malaise. Ozongi désert. Oye kokuta mobali na yo na mbetu na mwasi. Ou bien na mbetu karate me oye kokuta ye na kiti. Ba vandi papa mateli mwana wana na nzoto ba ujano bia ba ujana poto pe baza a mateli na nzoto yo mama siko so koti na kati ndako fongoli clé o koti po mama ba kongole bo sa semblante ya mama no lobe fo bo répondre nga o koti na ndako we kokuta mobali na yo elo ni osala e na se mo boe abengenga na telephone. Oh oui, Anelka, Makambolobi, Olobi bien, mais faut condamner Michel, parce que Michel a sali ma bé, Omoni, a sali ma bé, a ko bête aye, boye boye, mais me bali ba soigne la kaete, patati patata. Na ebe se nan abi maman, pas de problème. Na ope so mo exemple mo kamke. Nde mo so anangana Anelka, boye bi kane ka sala ba video. Pan, oye ko koutanga Anelka, na mobali na yo na mbetu na yo na zipe t-shirt na yo na lati mama osa nga nini otika ngai ou bien ofongo la porte non ndako bimyo kei azanga réponse yo pesanga azanga réponse yo pesanga pona lo bake ba maman pourquoi bokoki kozala na mite mamoko boye ya ko fongole la mi bali na bino ba porte. Pourquoi bozo fongole la mi bali na bino ba porte? Parce que za ba mame belé bo talanga bo souffra parce que tamso zana mobali na kata ndako mobali tamso mbongo na msala emona na kate papa kenda ka Afrique mais ba era ba histoire belé papa msusu kenda Afrique kenda ko bala. Mama na ndako ayebite ke papa akendaki Afrique nzo kazaka na mwasa ke kobala. Akoti na Facebook bazo tindele ba photo ndenge abali. Bokoma na ba bokoma na bozwa ba AVC o bino bokana te na ba vina bino. Ozaki mukie okomi munene likolo a stress. Poni ni papa trompe papa ke kobala na Afrique sans que yo yeba. Ozaki na centre zu mukanda no ya paso kutani na papa pe voilà ozaki tamso na situation bien té osungi papa bovana papa nda ku moko zu opesi papa muka opona pesa papa mukanda boboti na papa tamso zakawana pona yo papa zu mukanda papa yo kolata veste a munene nje ya pepe kale papa maboko koto so lati veste maboko koto zo bima le quoi hein batamboka na biso mobo ozo tambola papa ye wana kaka aibi deja ke winga na komi na mukanda mutakolo balanga susuelo kwa za te maman nga fona kenda Afrique to bando sa ba faire ngam na mwana mobali ngam ta liboso fona kenda Afrique njoka papa tika tam sou likango na Afrique yo mamo ye bakate ozu pe tam sou mbongo na paso pesi papa bakisa ndengo zo kenda Afrique be to sa makambo oke soko koyoka ke mobali na yo ndenga kenda ki Afrique bongo abala ki mwasi azu pe mwasa ngo tam sou ayene na poto bino ba mama poto reaction na bino ezani tam sou zo sa nettoyage no ya paso la mka 5 heures otiki bana oke
classe, ok musala, ozui bana na classe, il faut zonga, obanda kolamba, papa lia, yomoko lia, il faut lala, parce que so calculer le bina tonga musala, oye kokuta suko mobali no a trompé yo, mobali no a ki Afrika ke ko bana. Bilo ka bongo, pourquoi ni bo kondana abasi abato alors? Bo lo barate, bo pesa rabasi jete, ke non, maman fo lo baboye, parce que biso mibali basala ki biso boye, biso mibali basala ki biso boye. Bongo siko ba mibali bazo kata kabasi na bongo mitou. Baso kata bas na bango lokwa misuni likola zuwa bebi ke kande za ka diable mutna mta na façon na ye nenga silike laka merci hein na bino bato boko motinde la biso ba djana ba mbongo merci bozo sunga biso bozo pesa biso sous force ya ko bimanga na mibali na bino peto ko sala ngo poto olanda lokolo ya ndeko na biso Gladys Tozo landa lokolo yande kona biso Gladys donc qui appartient à l'élo son mobile nazo trompé yo komi tung sa maté mama eza na affaire ya Gladys faut beau comprendre ka keza bongo pe bo beta biso te hein bo beta biso te il faut beau courager biso muta ko beta biso en tout cas biso ne toke na on a tribunal toke ko funda pro en plus appartient à l'élo photo ke na nini ya komi toke ko déclarer biso ba ujana To ba ke don tozo lité vers basa mabala. Po biso to kota na biso libala, te zaka juste ka ko détruire. Don to landa lokolo, foto ke to zulango ba carte électeur. Po na bo lapa. Bo e ba façon mouté mandenge salaka. Ozo ki tom sum bal na pantalon mi balé mi satu. Po mi bali ba meto hôpital, mbali jamais ko pese confiance. Il y a confiance pe baza parce que tu ko mélanger te mais les plus pas mbal ba connard. Ba connard de merde. Onyo kwa mina mobali. Mobali tam sou so sa bo. Mama te yo kende no. Kenou msa mama nga mona on etoy nda ko nga mona sa. Nya so tam sou papa za ba plan. Papa kenda ko boka poubelle te mais papa bi matam sou na 5 azo boka poubelle banda poni fois benga likanga so ané na téléphone. Pourquoi bobela amité ma alors? Pourquoi bobela ramité ma? Bo pesa ba ndeko belé ba sije. Ah wa biso ba toto sala ba émission. Ah na ba ndeko na biso ba scène na biso. Pardon ba scène na biso so ba banda ba misala ngo bo pesa ba ngo ba sije. Nga na zaki na mobali, na nyoka mana mobali, na pesa mobali mukanda, ta mara mobala sala nga, mobala ke ko bana na Afrique, mobala ke ko bana na Afrique. Pourquoi bo pesa ba sije wana ba beta ngokasa? Soki bo yebi ke mara mangweza ya solo. Soki bo yebi ke bozo courager biso ba ujana. Pourquoi bo pesa ba sije ba mama? Pourquoi? Pourquoi papa ça va si j'ai babé ta pona bino bino baba ba sero a poto pourquoi? Pourquoi besoin courager mi bal na bino na mabé? Po mi bal na bino ba tala rabiso. Mi bal na bino ba zo landa si j'ai oyo de A à Z. Ti maman zo benga. Mama il faut na benga mdeko moi si. Ndeni ba ko sale boye. Ata kanga ke na mobali, il fallait pas boya ye, il fallait pas beta ye bongo. Ba mama poto ba hypocrite hein? Hein? Ba mi balo ba zo kote la ka Gladys mwe ba ke ba okenda Afrika hein? Po ma bela Gladys wane ya somo hein? Eza somo ma bele wana. Ha, tango zo kende na, aton papa zo kende Afrika putuka mama fo lande po sino te oro zanga ye. Mouni nga kutata bo fini nga, ne ta oka penako kakipa ka kokolo ngayi. Ngayi yo na fanza. Kakipa ka kokolo, o na ebise bino ka ke mi bali na bino ba okwe ya mabuko na nga ba okwe ya. Et pour la sabine, je ma passe pour contrôler la snap. Je me suis dit pourquoi. Donc, à partir de Max, na bandi musala. Na bandi musala. Peut-être que je suis en train de faire la vidéo. Non, non, la bino pour na ko tante mi bal na bino tina li fobo. Tina li fobo. Encore ma belle, je suis en tatouage. Na ko tantaka mi bal na bino. Na ke na feti. Au moins, je robo peneza la koutou. A tous, na posa otala te okota langayi. Ya mwana ndenga nel kanando sa. Bona mona ka mwa ovena mobali mbali nazo tala nga odongoli nga na yelo pena baso mama ozo dongola mbali no poani. O meto kabula ya likele mbati ba kabula kaka. Po biso nde makambo. Biso nde makambo mikolo biso nde to komi na affaire ya Gladys biso nde makambo. Mama poani ozo dongola mobali nazo tala nga. Zala gentil mama ba kabula kaka. Yesu kuta kabula ki mapa. Yesu kuta kabola mapa abongo la mbise bele bongo pona nini yo lingoli yake kaka ye moko tika biso peto lia tika biso peto lia ka toko sala bino bongo bande kolanga nyoso abaso bobimana mibala bato en tout cas na courage bino
Bisonas to komi sa ki moko toko salango bande konanga bo tikate surtout ceux qui m'obala batanda quoi en plus mi yana mi balo pene anda quoi ba trompe a kitoko o matam so a peso mama tam so so moi 200 sala ba course ya libanda 8 tam sou 4500 surtout ceux qui a tiki la ke mi pende libanda a sa bokola pa lelo mi kolo bokola pa bokanga mi bana bino ba sentir poso bo tika bon ba ke mi sala bango moko Bokolela na mno kwa mbwa. Bokolela. Po bo pesi biso makambu, bo pesi pe mibali na bino pe makambu. Po bino mo bat bokuraje mibali na bino. Na place ba mama, ba sala rata semblant, fe bo sala semblant. Place mobali azali, osali mwa semblant ya okondane, ya okondane mobali. Osali semblait à condamner mon bali na kuzo ke i oui bi femme Michel a sala ki ma b et le quoi sala les a bien té attends la kanga ki moi moi mbali na ngana moi si nenga na sala boté mais bino bozo condamner bozo condamner da bozo côté la Gladys na miso mi bali na bino ba mama makami bozo sala poni bozo pesa biso bozo pesa biso courage ya robi manami bali na bino tata wana poso sala ngote pona nini ba mama biso ba ujana to fanzi ero bo to fanzi ngape na bibo ngape na opposer video ba papa bozawa so bozawa bota langata ba bebe ya ba papa mikolo ba bebe comme su ya ba bebe ba cité ya papa pa sikolo eh mikolo ba bebe ba papa Ba bébé ba papa, na moi bi bo tie baba kère ba mité ma cela veut dire que bozana, c'est que bien. C'est que bien. Ba maman. Tozo kende wapi? Tozo kende wapi? Bozui bo fongoli minoko. Nani yango na mukili wa sinana tik, nani yango na mukili wa kanga mobali na ye akanga maboko. Nani yango na mukili oyo akutana na mbanda na ye. A prometta ke kako beta ye, a tiki ye. Nanya mwona mokili oyo asala nanu mbanda mabete. Botombo la misapi na bino. Soutu so mobali wana pesa ko, amatisa ko na sixième étage. Amatisa na sixième étage. Pwa kitisa yo, il faut senge ba 10,000 fois pardon. Apo tiki siko eloko wana ezo kende oli anelka. Mamo mwoni nga pe nanzela na ole ko tiki nga. Wow! Ngana ebi ba mama ya ba kunu na baza. Opena ote ya kan église mais mobile no a trompé yo. Ta la ozu no bible o ebi so bi mama na otika bible pembeni na souffrir na mobali na nga na zu mobali na kanisi mobali na nga na poto. Na bengisi mobali na nga na pasi. Yo lingo zula nga mobali kaka facilement boy o te tozwa bango facilement penza na kitoko. Bandeko nyo sono lo ba bien. Bandeko nyo so oyo. Oyo vraiment bo bimana mbala bata. Tuka nga pa neka na anakana bino. Bo te. Bo sala mo su kitoko kitoko. Hein. To sala mo kitoko kitoko. Vraiment. Hein. To sala mo bien. En tout cas ba papa nyo so. Bo ya e pa na biso. Po to moni ba mama ya bino pa. Ba mama ya ndako vraiment ba lingi. Balingi mingi ko soutenir biso basa libanda biso baso tozala boye balingi ko soutenir biso alors ba papa tona besoin na bino boya pona to beta moi carte ya mukie alors merci na bino na sepe na bino parce que beaucoup courage ba mabe na miso mibal na bino mais to kola ki sabino neni mambo ngi salaka to kola ki sabino comment ça fait mal tokola to kwa prendre bino soki bozaka zuwa te to kwa prendre bino comment kozala zuwa biso sutunga numéro 1 en plus ngande na zabenga za kateti ngaso na zimo bali no na maboko na nga oyeba kanel kaza bien ngande siko ya mwana nga oyeba nga pe noko yeba openeza pe noko obenyi mo bali na telephone bona komi Bébé, donc en plus mon bali oh koko ko sa te. Donc yo ko sa ndeni. O ko sa te pour na bête lo kosu. O tout na bali no zanan. En plus on aura tellement qu'on répondre te en capte le téléphone. Bon monde basal banda bazare, bazara chaud. Bon monde niveau Gladys a ken abiso worlds. Abiti, ngana souka na mo bongote ngai fona kende kuna plus 100 kadar.
na okekuna sans kalba comme na na mobali na nga na ndaku na na zaki na copain na nga zo pesa nga mbongo bien te kuna na moni télé de fona kende kuna saka leçon pour Michel a sentir comment ma belle na ngeza ya ko telema pour Michel a sentir comment nga na leke na tolo pour Michel a sentir comment nga na leke na nzoto comme ça ton azozo mobali na matisie likolo na mati likolo na bando ningsa kamulangwe kamulangwe kamulang kamulang akoza na te amuke mama toni pio kuna bi mama yakato bina mutu ashi bebu oyaya oh, balo bachiru bandeni bande kona ngatoke naona chiru bandeni kamulang kamulang amati kamunene kamulang eh ne kamulang Gladys il faut apprendre à komba bina mutu ashi yaya ponga pana be fona benga yo notable mission na zo numéro na ola sanga mutuashi mutuashi pona sasa mibali ya poto po fongola misu bande ko botiko encourager mabena botiko encourager mabena sentiment congolais place balobara oui et pas balobara oui place balobara non et pas kendara na non bino bokati ba trompa bino te siko to ando bimisa mibali na bino boye na poisson de ba trompa bino comme to bomba ka bango Tobi misarate, ya malo siko Gladys a eu libiso pouvoir. Pouenda reine mère, reine de Saba, reine de Ujana. Tomoni, comment bino ba maman nda ku bo kouraje Ujana, bo kouraje biso, bo pesi biso trône. Siko to lakisa bino koma trône ezalaka. To kenon ti na 7e ciel. Même nzamba kouraje biso sata vaina lobi enga fanda ki na nga penza tande ba mama ba yo koluka nga sata batise biso apesi biso sou pouvoir surtout mama o ya ndaku bino ba mama ndaku boza na batai es pou na to kima ba mbangu poso za munene mama na ko kimi so mbangu na ko kimi so mbangu na peso beta nga na so mama to banda kuks Toko banda ngana okuks. Mama sokola takali puta partir a lon tongo ta video na be banda kola ta pantalon. Po na kola kisonde bala ta ka pantalon. Mama yanda ku yeba kola ta bwenda ne kalati. Po sino te komela pe mana mobali na yo. Akwa ba mi bala na mikonde ba lela raba na mikie. Mama banda sexy ero. Po so seki sexy te oza ya ko daye. Bozo kaka ba mama poto. Eza la France. Po mi bala mpa poto. Mata msu ane kalavana na Etats-Unis. Ane kalavana na Anvers. Aller avant à Paris, aller avant à Bruxelles. Boko tokoli lololo, boko shwimini ranada. Toko bete la bino ba portugais, toko kende na bino na anglais. Toko lingambal na bino na portugais, anglais, swahili, chiluba. Hein? Toko liana mibali na bino chibele bele. Boibi chibele bele. D'abord, la même belle, la noche belle belle. N'a pas la même belle, la noche belle belle. Gladys, toke! Comme ta moulang, comme ta moulang. Ba maman d'a kubo pika pende, ta moulang. Bien de ni ba maman mi bimba. Bwana mi bal na bino boko mo kouraje ma be. Ba oujana, biso ba oujana. Mi kolo, mouta ou mi ko baka neka. A neka po nozo tika nzoto be. Na o tika nzoto po na mi bali na bino ba tala nga bien bien. Oya linganga mata sou souas. En plus, nde ba o tala nga be ba olo ba. Eh, mwa no, ba bebe, na se la bino ma fier. Hein? En plus, video nga mama sosa mbal no kanga telephone. Kota video nga mi son mbal no, te po mbal no. Ata boi kota la video nga place yo za. En plus, mi ba na bino ba o fin nga place bino boza. Metanga oke na toilette oke ko souba koti Facebook vite fe. Eh, petio yo, eh. Petio penza. Mwa no fona luka, eh. Eza rande bon nga sa bino biso ba tole kabeto. Ebi mamba nande za. Toi tu as bien nos vérités. Surtout ngaita là bas homme marié bala ba alliance ba bala ba nini ba ka na privé. Nenka polo ko afficher message na te papa na ko afficher te. Mais na ko luka ka place au moi sino ayebi ka ka di boko tatouage. Papa na ko lale lo na kanga photo surtout so laliza na nga mayele. Zala na nga mayele pona ko kanga photo na tinde le news de star papa tabiso. Tabiso po Gladys a pesi biso ba grade. Bo lapa. Bo kola pa ka koko. Hmm? Comme kamula ba bébé bo monde no bina hmm ba bébé na biso ba mama minene wana bo bando sa régime po bo comprendre que biso ba sali banda to ba taille s ba mama enda ku bando sa sport bo ba bo colorata sexy po biso to landi de cola Gladys hein a li biso système a boy ti bo ka to lo libanda
Bokoyo kango ndenge zalaka tokobina mutu ashi mutu ashi ata bofingi tokobima kana na mibali na bino pourquoi mbo courage biso biso to sali yango ya bombama bino mbo pesi biso grade bo matisi biso likolo tokolakisa bino ndenge zalaka comment ça fait mal toko toucher ka place où ça la rapace. On se connaît tout dans le bal mandako. Ah, ngana yé nana leki na mbeto. On est la première question. Papa, est-ce que moi je mandako sola non pe boye? Est-ce que maman sa on mbeto? Est-ce que moi je na sala ngo boye? Maman bo kende ko ye kola e po mi bana mandako niveau ba kima. Po to na vitesse à TGV. To na matali kolo. Gladys sala ngo ndeni. Gladys fola tsanga e pauvre ma fona zo ba kure. C'est moto à chien. Maman boye kola ndeni ba ndeni ba beta ka pipo boye. Po soki to trape mi bal na bino na maboko. To roye. Au moins mon bal sera ba do pesa 100 koto. Eh bébé zo moi 200 pour ko sala ngé troublé nga mutu. Et l'autre sala mi bal na bino. Ba bébé allez, na tiki bino parce que na nata mingité. Ah ouais, kaké petit. C'est qui a vie du public et bandit. Y'a mon banaman des fois pembe. Didier Masuki. Andy Chou. Nas des orangs. Afrique, Amérique, Europe, Asie. A vie du public. Et cela dama. Afrique, Amérique, Europe, Asie. A vie du public. Et cela dama. Afrique, Amérique, Europe, Asie. A vie du public. Et cela dama. Ganaza, kuye biso, diko naga, kilema tukende ko, kutala na biso, avi de public, diko naga ko, kilema tukende, parce que le long diko, ils en défendent, parce que le long diko, tout ko se fait là, je m'occupe, on y a plus n'est qu'avis de public.